Asolingana informe yo. Atosa na problème nini? Tosa na mutu. Ouais, quoi qui ko changer identité na yo. Tosa li na mutu ya ke soki o élevé. Ngai vi na nge zali sanctification. Na lingite makambo ya kolongola souvetement. Kotika na mutakala. Mwana mwasi beni yaka. Bobeta maboko makasi pona beni. Tango beni azo témoigner lo alekaki na lingala facile. Bafanda kande na bandal. Siko aza na moninga na mususu aye bien na bandal mwana moko ba initier. Beni azalaki neti maître na bango. Bazolo bake beni soki atali kombo ya mutu na pareil ata na télévision Monica Mutu ata journaliste ata balobi ata star moko boy beni alobi ngai na kokwesa mutu wana akokwesa ye okomona ka aluki numero na yo bien bengie mutu wana ndimi bakutani na ye soki mutu wana za na nzambe te ya kwei donc ndenga zabo ya zaki star na bandal amen mwana mwasi moko pe na kati ya bandal Amoni beni ba yebise tomoni beni na groupe na bango kuna basa ebele tomoni beni aleki na television harmonie wana bazo benga harmonie mwana mwasi mususu oya banda ko zape na bango me azaki na semence ya nzambe asa mwana mukeye pe abanda ko saba makambo ngwa azaki na ba tatouage ngwa kotoyo kotoyo mwana mwasi akomi kolela afandi na television ti na 24 heures tango ba rediffuser amoni biloko ngwa bandi kolela Beni ake koye banzamba tiki bisoboye. Nde mwana mwasi ayeko ya mbangu mbangu na butu unamoyu wana. Ti ayeko ye ba olobi. Nakacha priyere angwasa lakimi abandaki kakolele. Tangu ya zole la lela. Priyere siri mutu zole la. Lobi ngayi. Ngayi pena za mutu mabe. Ifona tika la pene ti beni. Mbala moko aye bakoche na nambiro. Tobonde lipo na mwana. Mwana zwenge pa na bango. Bandal mo bimbeza ko buja tozo loba. Baningi ko sentir bala basite. Balo biya bino. Donke bandal mo bimbe buje. Ebele ba telefone. Ba msu basa nansela ba zo ya. Mwana mwasi angwa ko kiko ya wabanda ko lela lobi. Ya kape. Bote na mabo bina. Allez là qui m'a cassé lobi. Azan ba tatouage la qui ça. Wana ba tatouage. Gomoni ango. Mususu ezana libumu moya bi misalibumu ezate. Mususu ezana maboko. Tala oya maboko. Mususu ezana makolo. La qui ça makolo. Mususu ezana litoyi atobolaki pe lolemo lolemo pe batobolaki mususu ezaki na litoyi na litoyi olongoli ndoko ah mususu ezali awa batoboli toboli yebi sebiso nanu eloko yo yoka kilobi obandi kolela c'était quoi et puis balobi ke yo lobi bato ba yebi harmonie te yondo yebi harmonie bien expliquer bisona no niveau ya makambongo o babando ko sala ndengo leli na television o yemba o lobi ifona koma pele ko l'harmonie ba mususu pe basana nseda bazoya scandale e saline zo micro amen amen nebe harmonie nebe harmonie très bien po ba copine biso nyo sunga na lexa bon harmonie harmonie ki fimo don arata te ngam no pese na benga ko usi sa bidimbo Po abena ka ina ni si se bidimu si se bidimu si se bidimu se ame di kwa se ame di atika bilembo atika bilembo aratakate aratakate binos boro rate me harmonia aratakate yeso lo bimu tu boe il faut abimana eka donc to Ça, on a vu ce kenda déjà dans réputation déjà béba malgré un don côté en haut profond tellement qui n'a prière, un mon boé. Pour ti harmonie, à quoi ma boé? Ton dos solan été. Ton bébé n'a ni ma casse, car vie n'a pas. Pour ton dos qui boit chaque jour, harmonie à l'embarraté. Donc, il y a sur l'embi, non, et comme il problème. Donc, chaque jour, bah, il y a un boit chaque jour, harmonie à l'embarraté. Moi, il y a un peu de temps, même si il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de temps,
amoni ayaki fi moko donc toi ba fi moko o ba ebi biso na bandal ke banana to faire souffrir ba parents biso to yoka na biso te poso o bet na bimaki na zongi 23h betinga lobi na onsu non sel na ngata iner kwa na yoka na ngai te donc elo yoka o dena longo la nga biso conseil ba longo yoka ka lo elongo Donc à comment mutu bakata mutu esa na Maroc sardine. Donc toi ka te na faire souffrir maman. Akomi ko maman tara maman botinga bi a maudire jour ni azora zemina ngai. Donc na monti e pas. Donc maman maudire jour azwa ki zemina. Azwa zemina ba e ba biso ba ma be biso pe ba la biso musa biso to le ka ta bana na ba ma be wana to dendi li susu. Hein? Oui, les sous podenda. To dendi les sous ba ma beba eba biso to ba ma be ma kasi. To ka te don biso ba eba biso ma boite. Ba amonda zanga kuna lemba. So amonda koti boite te. A se santa ma be. A kota ka boite bina kaka. Nga romena ro lemba. E mona koti na na makamba. Ona bimi sous. E mona ebi na nzambe. Na lingi sous ba ngoti na kom ko evite. Ba na esi ku mama biso so ba ye vraiment ibsa ba ngi na za na ngate na lingi na ngaite. Mais ton nom, mon abon, on dit un foutu maman, on va te sou. Il y a ton kete, on va te dire, on boira bassin. Boira bassin. Ce qu'on boit, c'est bassin, on boit quand même. On boira même sous ton kete, ton tambo la boue, tout le monde qui a battu, mon papa, notre mec, et pour l'abon, inspirer un esprit, moi, ton léki, car bonjour. Attends, tu as bisou, kate, bisou, ton pc, car bon, on a un amant, boite, pour ma ming, ming, ami, côte, ça, la qui lesbienne. Nga wo ma ba papa nando sango vama nga ando tinda ka amoni ta papa anate ana mbongo leka umo amoni o leka boye abwa ki basin eh abwa ki vene basin ta mo ba benga papa abwa ki vene kacha kacha lelo nga sala tenga msana nga ko tinda batu nga ina tinda kaka yo sakile ko sala ba disiplin Moi, ok, ne vous épais, si mi pa épé n'a bon au tocabon. Mais n'a soi si n'a pas, oh, mou tout bois, c'est pé, n'a pas lingate, n'a pas aussi lika, y'a eu lingate. Oui, aux Anglais, c'est bien, non, pas pas soi qui on a ba tuan, ba si on a pas ba tchaki bilomoko. Autant aux oeufs, bana moi, si n'a moi, soyez bien, ma gamme, bando salem, on a un scandale. Kacha kacha. Toke ende kasi mwana mwasi oza na makambu. Wana epo mwana abo gate, mwana olinga pe mwana, mpe, na bimina epe mwana, na bwa kisina nga pe mwana, mwana pa komiko lela lela, akomiko lela lela. Ena kopi na biso moku, fima obwe, ana kwa na biso wa yoka na kute na mwana. Ye tema na bando olinge makasi, si une fille jolie, na bando olota, voire même na monika na buso, boy net na linge boy to linga na biso, après ça yo boy aninga, moi na butu boy na olota rate au coucher na yi. Et go, chaque jour na yeka son olala na olota rate au coucher na fille wana. Chaque jour, moi ton na kendele boy, ah grâce, nga yana yembi Yesu Christ, waba sigi toko toro bala, tika vio na nga, ah, bon isani ton obilenge babe lenge sepe na bolenge na o sani o somu tema no etinda bona parole de Dieu baka machi parole bache bilenge sepe na bilenge na yo kacha kacha ni kacha mwa baba ba bo na bango na omi mwana okanga ma ya bango ti na olanda ka fiwa ne na mo na mo ba mke mo na pa zaki bien bo ou ta classe mo ah mo no ka na tala ke ka na ta na mo no fo la ra mo si na ngai na benga mo na danjo so iso bi e ya grace
Azande mobali na dimension satanique aye ko bebe cela pour contrôler bana pour contrôler bana o kamati mwana mwasi moko akangama na mwana na yo keba mokili bebe donc nena zo yebisa bino boye eza somo na somo eza somo makambonga na bisaki bino ke na butu ezo sala ke na ba 1h du matin tik 5h 4h du matin ba to minene minene na ba musu ba lo na television ko ndi matin ba melaka diamba ba bandi ko melaka diamba na 1h tik 5h du matin na television na moyi ba bandi ko lo ba mai hey woye na moyi discussion o ko tala mutu bozo kande mutu atani saki na diamba ba musu ba to science occulte ndena lo ba ki ke to ko attaquer bango bo komona ba to ebele ba kolongola bilamba ba tikali mutakala. Et bien, il y a un peu de temps, il faut changer. Comment je suis conscient de la confiance à Pessi Moutou? Moutou a Pessi Zorandé Moutou a Melaka Diamba, Moutou a Zali Moutou a Sian Sokilite, Bassa Pesan a ma place. Bon, on va tout bas diriger, mais tu es au Bela, Zorandé Moutou a Zotia, et bien, Bassa Batou a Sian Sokilite, et bien, Bassa Melaka Diamba, et bien, Bassa Namakam. Église de réveil, totalement, ils allient réveil. Mboka n'a pas été au matin, puis ce soir, il faut télémité. Il faut totalement. Qui colonne charisme, toi attaquer bang. Mutu soki asana ki sinaye, problème ezate. Asana ki ndoki naye, problème ezate. Démocratie ezali na chrétien, religieuse, religion ezali na démocratie na ngwezali. Mais soki yo telemi ozo bundisa mboka, wana tozana yo. Yebisa moninga na yo, soko ozo bundisa mboka tozana yo. Mboka eza biso. Toko bunda pombo ke bonga. Est-ce que vous avez dit ma? Salobo kobo iloba Saint-Esprit. Très bien. Mon amour, je suis dans un peu sur 5 minutes aussi. Si harmonie à Jus Poison, ma camibé la koloba. Tiens, micro, dans un peu sur 3 minutes. Ti na yo ben camarade na ah marambango nde mo ana lobi na nga ekoti nga il fait passer la ma campagne grande terre na nga na voyage na en décembre nous comme sous na le kaboué. Je ne papa pas kolo tu as un copine qui est un talent, qui est un ah, je pas compris, papa a un talent, qui est un copine qui est un bon, qui est un bon, qui est un bon, qui est un bon, qui est un talent. Je suis un papa qui est un fils. Je suis un voyage. Je suis un voyage bien la vie. Mais si on a un peu de temps, on a un peu de temps. Tika ba vya neza sans te obike li sumo neza em donc nzamba limbisa ngona passe il faut tika vya ah papa vini abiko sa hypocrisie tin obike obi o na oloba et ça nga passe pour nga so ki kambese nga passe na lela na nga na zone pa copine nga bino nga ba velo tin abika ke na mosito o se pe nga bi eh se pe na nga et abika ke na mosito copine nga passe ntega ke mère na baby na zone na ngai na ke la na ngai. Na mikoya na komeba ba souci ko banga na osinga ka nzamba alimbisa nga mabena sala ki ti jusu na bimi boye na yende ba webisa nga ke ba moni harmoni na te o to moni kopi na wana na te vo era bina ah kopi na nga ba kopi o uta na sebo a pembe nga na ba kopi na tambo na ba pede ba nani mutu nyo souci ko kopi na pembe wa banjo luka o ya moni ngob harmoni asen o to moni na tv sirene ngob ya teboko si senga sko ko banga na ko kite mte mo bet nga boko si ba to anjo luka luka linga fasi ezate nga bi na la pete na zero e papa bi la pete mona bo iko mi ko bi ma moro moro zero ya pe ko ki wana na moni nde ba to life sa harmoni wana e senga ko banga na lalite so na kainga mis na moni harmoni. Non, mon Seigneur, attends, il faut que je sois pasteur. Non, je suis pasteur. Quand je suis pasteur, je suis pasteur. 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 Na ba moni ndumba munena kero nga fuka na mona pasteur wa ndina kanga epeka adresse na komi na nga
na soko ni nanga pe mama sobi eh oh est touché boy nzambe pe masali ba prière nanga et sali tikata monya bimse mino pino mombo yara yara moro moro na ndepe na yaki na tuni tuni pe na ndena komi na yokutana pasteur bongo bandoko lela nini lobby ne bandoko lela parce que elle est quelle ngai donc non la mona non neve la mona mambote et ben ne ni parce que on route na moni wapi po mon ange wala kina tebe ata ma puta boy donc elle est quelle ngai fina na po boy a moni fina été a rosa pe trop ça c'est jour ne mo bimba pa ta ne li puta te ka nini donc yon elle est quelle ngai na binga pe fuka. Donc, Zambé, on a ce qui est harmonie. Ah, ça, tu n'as pas à peu près à battre ma soumise. Amen. Si vous confondez en aïe, au nom de Jésus, qui nous fait notre salle de délivrance, on a un tatouage, on a un zoé, ma marque de la bête. Oui, quand il y a un zoé, ton nom est bien, un pantalon, un lati. Bois cabassin. Harmonie si koso kota ndengo kende na braza okota na banganga makambo sali tozo pesa 1 heure de temps de 7h15 aussi ici. OK n'est essentiel. Amen. OK n'est essentiel ozolo ba très bien. Amen. Et ça bitumba parce que harmonie ndenga sa boye na zo informer binon que ceux qui n'ont pas de mot, il y a un mabé, il y a un banc à Kanza, mais il y a un scandale. Parce que Allah n'a pas pasteur à Minen et à Mboko. Et puis, il y a des preuves, il y a des photos. Aux hommes, ceux qui n'ont pas de mot, ils ont un salamabé, ils ont un salamabé, parce que ceux qui ont trahi le pasteur, ils ont mis trahir. Toujours salamabé, pour que la télévision, tant que les hommes ont un bébé, ils ont un bébé. Mutumoko boya munena be aucho benga bengi kuna na bandalo bi botanga ngaite aleli botanga te amen so lobi tokotanga na biso batute ba bengi bango problème ezali eza tozo bimisa makambo polele polele ezali réveil ya sike bandi makambo nyonso bato basalaka otelemi liboso ya bato ebele me oyebi bien ke osalaka kindumba me bato nyonso bayeli kabunjwalesa kabunjwalesa alongwe na kindumba ezosalanga kolela ezosalanga kolela il faut bato basala na mawa batala pe ba pasio bato basana ngo amen na bino pe boso bondela oyoko bondela oke ko kota na nzele pelicité et puis oyawa ozo selisanga musala oyebi bien ke wutu ko sala kindumba et puis oyawa bo inga na zola na ba malili na ngomba na zo souffrir kasa quand même responsable na sa quand même papa ya bana na zala kana ba place ya bien mais na zo ke ne kolala na mabele pona yo mais yo zo ke na ngama wate ozo yawa osali kindumbo meli masangati olangwe o Yesu ko liboso nanga po. Or que vous bloquez Saint-Esprit. Boyo que la rapé biso pe mawa. Na sa pe jeune. Bozo mon antenne na beti pantalon ya bien. Na moi sentir nanga. Bon on se go boye msangani. Ah, bon yo kanis nga sa papa mukolo. Ya zo tambola boye. Na zo tambola manjat. Te na zo tambola bien. Na za bien. Bon jeune garçon et tinga boye na ke ko lale lo na zam. Hein? Ata yo mok. Pourquoi vous avez dit que chaque fois que vous avez dit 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 que vous avez. Est-ce que Koko Salem? Le lieu comme il a place à Minene Minene Nyonso et comme il a bango na bango. Soko sa moto na bango te bako zoyote. Est-ce que biso to kondima mboka na biso za la prise en otage et pas bato akisi? Il faut to songi sa charisme. Il faut to songi sa puissance en zambe. Il faut to attaquer. To faciliter pe état. État yeli makambo te ke na se wana de mois zo travailler. Salaboye. Le ba wale sa. Kole la te. Tous à pembe ni nayo. Kisa maboko. Amen.
Lelo na kosenga yo opesanga matoyi na yo olandanga très très bien. Parce que na yebike ebele bako se retrouver na o na koloba lelo. Bon. Na komaki na point noir ndesika na sukaki. Na komaki na point noir na kutaina ba camarades nanga. Ba camarades nanga ba ebi na tuni bango ah bino ndeni boko zananda kwa bien boye. Maramnyo so bien boye vie facile boye pour nani. Parce que non yo to ebi o bien. Yo ozalaka mo amwa simo ozala ba décision makasi to ebi to remement kuna pe o recipe la. Ma vingo na za prête hein to kende. Toko na zala ngana avec nga non pour le moment to kende en boîte de nuit. Toko takuna po to sepila nan po na yo ye to yamba yo. Na bi savanga lingana nga pe boîte. Toko mi na boîte to vandi to zo sepela to mela. Après to mona ba mindele mo be mi bale ba vanda quelque part wana. Ba mindela ba ota la bisoka. Baninga na ngala bazolo baolo ba eh ta ba mindela na mi bale ba ota la biso mingi nga bi moyen. Tellement ça qui terme na biso tonda lo banga bi yaya boza vene bo bo ke la banka marambo ici là. To vandi wana ti ba mindela ba ota la biso ka. Ti finalement camarade na nga moko a approché ba mindela na a ebisi bango na kozo ba numéro na non, il y a pas un problème, on peut même partir de d'ici aller quelque part. To longwa ki wana toke na hotel na ba mindela wana. Koko bazaki 2 biso to zaki 5. To komi wana ba mindela ba obi ke to za po sa to bi manabino nyonso 5 na mbala moko. Biso to bi bon, tellement que ezaki ba blo mo biso tondo sa la tondo ben ngo Stanish. To to bi sa va premier zate to bi mina ba mindela na. Ba mindela na tant aussi ici quand la butwana. Ba lobi na baninga langa ke to za po sa to tikala na camarade na bino o. Ah bi bon, ça va, c'est pas un problème. Na tuni bango combien vous roupez ça n'a eu? Balobi n'a eu que tu roupez ça yo 300 000 francs CFA par jour. Ton salaire n'a eu 7 jours, une semaine. Ah, puis ça va, c'est déjà bon. 300 000 francs CFA, ils ont belé, ils ont 600 dollars. Une semaine, ça va déjà. Nandimi n'a eu pe, tu vas y avoir là, bah, logé n'a eu un hôtel, mon bien, un point noir, on a bien. Bah, on m'a eu bazo zonga. Bazo kende, bazo zonga, bazo kutanga kawa. Wana ezalaki bango nyonso mibali na yo bien mokonda azaki mobali na yo. Bango nyonso mibali. Mibali, bango nyonso bosana bango place moko, bango nyonso mibali. Oui, yo bas, bango banda okende, bazo zonga, bazo kende, bazo zonga, bazo kutanga kawa. Yo zaki mwasi na bango nyonso mibali. Ezaki, tonda obi nga Stanish. So ki, par exemple, biso ba basi toza 3 mobali moko, ou bien mibali mibali nga moko. Stanish. Bon. Bolandanga bien bo sekati. Il faut le bakape makasi hein. O le bakape makasi ba tuba yo kapo ba baza di banda. Ozo kandenga na zolo ba makasi, lo ba makasi. Bon. Après, na tikali na ba mindele wana ba to sisipe une semaine ekoki. Samedi, ba ninga nga ba yo zwanga. Na moni ba li boso, tenga bin ba no ba na ba so ba bi a kenga la za anden. Ba moni nga ba da kitisi na kiti na se na zoi jambo ona nga na butu. Na kiti na se na koti na mutu katoke nda. Baninga nga ba ebisinga ke o se prepare lobby na ba 20h to memao e sika biso to zorambu. Nga bisa ba problème ezate. To va na biso landa kwana ti lobby na ngo na 20h to kei. To kei na ba ngwa pe ba ebisinga ke yo la ta robe rouge. Na la ti robe rouge bango ba lati bilamba pembe. Ba ebisinga yo la ta robe rouge o. To memankuna to kotipe la mutuka to demare to komi na océan na plage wana batemi wana na pointe noire. Oui, to monaki donc na monaki batu batandami na libandana mutola muta fukami na tapi na e le roi ba batu église wana ba fukama basala abwe sikoyo ba mutola muta fukami wana ngapela kati biso pe to fukama na Tony Bango, ah, bisebe to fou kamara boy. Ma habite. Salam aussi quand on parlait, salam boy, pour Jésus, salam retour. Télema Kawana, merci. Ou bien au Yawa. Télema Wana Kati, et puis avec charisme, Télema. Balobi que, babi que te, biso to fou kamara te, biso to kota. Ma bi,
tokota la kati kuna toko se noyer te habite yozela oza ba question bele yozela bazui elamba mon boe ya rouge bakanga la miss wife singa yozara curieuse kune sika to kende soko sale erreur fongoli misu na otali mama wana eza liwa pona yo habite naza posa okufa te mulunya sa mbeli ero na okukate tiko to vanti et to telemi wana to anzo kota to koti na kati ya mai nga la sentir ka ke ma kolona nge nyati mai après mai ekomela nga na niveau a hanche na komona sous ke mai ezo nga sous te na komo sentir to za na kati ya ndaku mo boye skoton to koti na zaki ya otelema na moni na oki mungongo mungongo mo ya mwasi donc mungongo ngo za ba moni ata na ba instrument za la mo sous mtalobi likam eke Baeko. Eke, azolo ba mungongo makasi, alo ba ke, na moni bino, boye na mwa na mwasi, oyo, aza bien, na ebi di kamnin, oyo ya yo luka. Ah. Mais premièrement, bo sonan bo change bilamba, bo latisae bilamba ndenge mwona bino, et puis, bo zwa sani wana, bo cha, bo zwa makila, bo kata, bo cha la sani. Nape na telemi na ngakara. Na moni ba na senti ba tozo simba nga ba longo bilamba et puis na senti moi passe na liboko ba zuma kila ba tie côté ba kenda na on je ne savais pas après to bimi pe na ici li ba bi non boya lobby lobby na ngope to ye li sustant to ye wana avanzo lo ba na lobby na nga it que yonde ngo za wa deuxième jour na nga ba kanga nga lamba la misute ba lobby na nga yonde ngo za wana non sentir et l'homme aura bien pas na yo non sentir que yo ça est dans un sala premièrement il faut na pesa on a un pouvoir na chao pouvoir non il y a liboso na misu pour la misu na wana ezala capacité ya ko séduire bato pour musala on a na ko pesa yo eza oyé la ranga ba super de musala na nga on a na pesi yo mana ndimi abisinga yo ndongo zawana ndengo telemi ka wana obalate obotate osalaka ndo zawana andimi bon tellement que yesoka oloba moye o contredire maloba o lobezate moye kutu o chata li lobezate o ya oloba nande ndenge kaka ndenge osalama bandeko oyebi soki diable apesi biso ba condition oso banga na salela na kokufa fin de fin à tout salé li à pesio lipa na droite à bombelo mbeli na gauche à tout salé li ba condition a bien jour moko kaka a rosala o kaka boye o tombe na piège a bomio mais on nous en ba pesi biso to tambo na sanctification to sala modèle liboso na e tozo kokate ko sala ngo pona nini sikoyo aebi singa bongo na loba elo te na ndimi na kei lobi nango aeli susu aebi singa aeli susu apesinga persi apesinga nini elo ralitoi na elo ko ya zolo per persi wana elo ralitoi wana aebi singa lobi kende na tel na tel place esika mutu boye okende pa na e a chao viswana rapide tellement on avait pas place à te baninga nga nyo so batobola kakuna nde na landa kibango tokei ti esika tonton façon achena nga piercing wana eza lokola ye pazaki na kati kuna achenga piercing wana eza ki mulai abalusi balusi ngo ekanga mina zolo na nga ibo apetenga piercing alobi nga commerce pa piercing ke non lobby oyalisus lobby sous chaque jour lobby sous na kei kokoma na komi kuna Ape singa bag, aebi singa ke bag o nde na pesi yo boye. Ezali pona ese komunika kana pers na yo. Po oyi oza na kapasite ya ko benda mutu nyoso oza ne posa. Ata mutu wana aza na TV. Ata mutu wana aza te. Ato monika nimero kombo. Le fe deja ya ko desire ka mutu wana ako pesa mela yo. Ako donc na kosa ako zalaka na nzela na yo okukuta na naye après apesinga bagwana atinga ba pouvoir belé na 2 semaines atinga ba pouvoir nyonso après na kanisinga bi ah na point noir
moyena sale la likambo oyo lobi na ngai zate. Il faut na zonga na base na ngai sika na zalaka pona za la capacité ya ko sale la. En plus aibisa kinga ke oyela kanga mingi mingi ba super mais ba jeune garçon âgé à 16 17 18 19 ans. Surtout ya bango alande oyia sepela na ngoma kaisi. Ngapela nandima ki kaka na ye awa. Tant na ye awa na vandi na kutaina na ba camarade nanga na betel bango tali solo te na lobanga na bompe lo rote tozale kaka to bima na bango tozo kende ba boîte to bima bango ngana ndo bisa bango kake omoni mutu ananda zana mutu ana ayo linganga to bima nae a te yo le kisinga bi mutu ana ayo linganga quelques minutes après mutu ana kaka telemi ayeti kote ngana za linginga pe to kei. Après tant que aussi ça ressa ko ça la ba bêtise ngana ye na zu super na ye na china mutambe tout na belle mère suprême aye azu na ye après obando ko sanini o china mutambe tout bobimi na ye na china mutambe tout parce que tant alongoli yango alongoli capote azu yango azongo kutu te kutu ko bosa na kutu nga déjà na ye bi déjà na envoûté ye déjà na envoûté na ye bi ke nga ndé na zabo posa na nga ezana zwande ba semence na yo na zwango ndé posa na